Na biso Shako, toye to rendre ye dernier hommage na ye awa na clinique. Makambo ezosala vraiment mpasi, mais toza na choix te, faut kaka tosala nde mosala wabi. Mosala eza papa, eza mama, tosala yango kaka nde bien. Merci vraiment, totambola na biso. Chef, bakosala ça. Non, pas du Mama Shako, basouvenir mpona mama eza ebele ngo bandotanga yango awa na olalaka awa. Donc azalaki mama kaka na carrière na nga théâtre te, même na vie. Donc na ndako na nga, elle venait souvent parce que naloso ye lokola mama abotanga. Des fois mama abotanga tomonana te ba 2 mois, mais mama Shako presque kaka ndako na nga. Sikoyo nde na ayaki te, mais bandako nyonso nafuteli, donc ezalaki ndako na ye. Sikoyo basouvenir nini, à part basouvenir mpona yo, mama Shako aza na remplaçant na mode ya comédie? Aza te, aza te. Mpe mama Shako aleki bamama tout, ça n'engage pas. Bamama bazali, mais la mama, mama de moi, mama Jaki, aza te to remplace, aza te, aza te. Wana eza ngai mama. Leki nanga ya kozwelama na yo. Liwa eza mystère caché ya Nzambe. Liwa eza kaka te mpo bacomédien, liwa eza partout. Sikoyo lokola biso toza bato toyebana, yango moni ezosalaki bato bayebaki tozokufa mwa mingi, mais so otango na basociété partout, baliwa eza nango. Vraiment eza mpena partout, par rapport ya baartiste, bamusicien baza, mais tomona kaka mingi trop epa bacomédien. Pas trop mpo bacomédien te. Soki Nzambe alobaki ntango na yo ekoki, ntango na yo ekoki. Ti mama Shako ntango na ye ekoki, azongisi na yoki. Toti mpe vraiment boti opesa so papa susu, papa Diongo lisusu, liwa na ye abelaki to liwa? Nga nayokaka abelaki, bakotelaki ye, babetaki ye, baboma boye. Bakotelaki, babetaki ye, mwa bacomédien bopona bamandela. Te te, wana vraiment kotana nanu pour le moment, naye olela no mama, olela mama Shako. Ok, merci beaucoup. Nous sommes toujours en direct ici, à Toza, toujours à Mama Shako. Toza toujours l'interview à artistes et comédiens, tout ça, donc c'est ça. Non, mais En tout cas, basoutenir biso toujours, bazala toujours de cœur na biso. Oyo nyonso eleka na baréseau sociaux, oyo nyonso eleka na batélévision, toyebi ndenge nini ezalaka. En tout cas, bopesa biso toujours confiance. Pardon, oyo akoyoka problème ya artiste un tel, benga ye, oza na banimero na biso, benga, tuna qu'est-ce qui se passe, akopesa yo raison na ye. Donc eza kaka te ke moto abi likambo, bato tu artiste, parce que eza ebele bazofungisa biso, ebele mpe bazobongisa, bazobande bapota oyo bato bazobebisa. Mais na osala baoyo bazobebisa, bazonga nyonso na équation, esala. Donc conseil na opesa bango, il faut beaucoup prier et puis toyeba ke il y a qu'un seul Dieu, Nzambe azali. Il faut kopriaka. Eloko ya liboso, tala mabe na yo, zonga nsima, zonga. C'est comme ça, merci. Toujours, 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 toujours mosala. Mona ya tozomona. Ozama volume. Ah, papa, ayi wanza micro te, bele na volume. Boni faut wana micro. Ekoza mpe na motu moko wana. Imitation eza koremplace te. Yo komi imitateur te, komi remplaçant, batikala koremplace po nsima ya mama, bamama, bamama basali ekole moko ya monene, moko ya mote, baza bamodele. Nandimi te se tofuye na bagroupe nyonso, tozanga mama Shako. Ozalaka mama Shako ntango mosusu comédien lelo na métropole azokundama kaka mama Shako, mais na kati yana ebembe ekundama kaka moko te, parce que bibembe wana nyonso bato bazokufa nga nazokondane bato baoloba kaka bacomédien, bato bazokufa ezali, sauf que force ya